Bonjour, bonjour, bonjour. En tout cas, Isaac Kosse, dans un copé, ça peine à bino batu soutenir Fali. N'a pas si bino Kosse na vidéo ou parce que n'a linga kabatu tout. En tout cas, eloko na ko senga nano, eloko na ko senga nano na bino batu ou boza kota langai. Bo s'abonner massivement na chaîne ou bo s'abonner en tout cas, bo zala jamais dessiné na lobaka. A ou za place à ba vérité. Bo like vidéo so bo sepeli nango. Bon partager parce que vous savez nango oh ya zana commentaire à commenter ngana za wapona kotanga na kotanga ba commentaire nyoso ya bien ya mabe soki ça il faut na rectifier batir nanga na rectifier yango mais en tout cas na vidéo oyo ndenge boza komona ndenge boza koyoka grandeur ya Fali oh ya zana ngo na makambo za kosala avec bana oh ya bota déjà Fali fois senga un jour pardonne bana na ye. Si katoebi na ebite sa osenge la pardon na faso nini. Faso za komema makambu ya mwasi na ye. Bana baza kotala ye. Fali bana baza kotala yo. Bana na yo propre baza kotala yo. Nengo za kobundisa mama na bango. Bana baza kotala yo. Fali logo na ningina tu na yo. Soki lelo. Je frappe la, na mesa oyo. Soki lelo nzambe azui molimo ya niki. Soki lelo nzambe azui penza molimo ya niki. Oko jere bana ya niki ndenge nini. Paske bana na yo propre. Oko jere bango ndenge nini. Natuni meme kestyo pe na tina ipupa. Soki bana wana. Soki mama na bango atiki bango lelo. Boko jere bana wana ndenge nini. Botala na mboka wo ya potonde esika tofandi. Babano bazalaka saba para. Basuka kase na balabala. Bako makabasi ya balabala. Bako makabade vergonde. Sika Fali pupa. Otangi. Bana no baza kotanga. Basili si. Mwana moko asili si klasa. Komi pena majera. Kozo kote universite. On. Dini. Edikasyon ni noza ko pesa. Ero za ko swani sa mwasi na mama na bango. Bino bolo baka boza ba bantu. Biso bakongole tolo baka toza ba bantu. Tolo baka makambu na biso ya ba para. Bana bayoka ebazana droit koyoka yangote soki bozana problème ndenge tolobaka na ndenge kibantu sika lelo bokomi ko kima kombo na bino ya kibantu bokomi ko exposer makambo na bino na bana boye bana ya mike faleza na bana ba mwe ya ba mwe de 10 ans epa ya nana ketchup bana bazawana bazoyo kape makambo oyo epa ya nikeza na basi mwana ya soki ya kenza zawana mwana ya kenza oyo soki kelia soki nani. Mwana wana pe azomona ba makambo boye boza kosala mama na ye. Eske boza ko kanisa nini makambo oyo faseza ko affecte bango mentalement. Bana oyo baza na posa bana ya psychologue. Bana oyo baza na posa pena ba psychologue na ba mama na bango. A partir ba makambo oyo ba situation o bozo lekisa bango na kati. Situation bo tche bango na kati. E komi eza sou situation normalite. Makambo se komi na réseaux sociaux ezali susu makambo ba kongolete c'était problème e komi ya Afrique mobimba mutu nyoso ebi Fali ezana ba kongolais bazana Côte d'Ivoire ba kongolais na Cameroun o baza contre makambo oyo bango pe bazo expliquer ba camerounais makambo ango ezana bo bazo expliquer ba sénégalais ba ivoirien makambo oyo leso nini bino ba bino ba musicien bino sika surtout Fali na tine pupa leso nini boza ko boza ko pesa na bana wana. Message nini boza ko lakisa, boza ko tinde la bana oyo baza ko kola wana. Kebino bo kiko finga mwasi na epe na televizyon, mama na bango boza ko finga mama na bango bipole. Mwasi oyo aza normal mutu akende kependo na musala aza ko teka barobe na esoki ya ba mariage. Boza ko finga mwana ango, mwasi ango. Bana ya Fali ba keleo, mwasi neti denani ba demer, ba nana buduga, ba Midela Taylor baza ko finga bana ya Fali propre baza ko finga me boza ko tolerer ngo parce que baza bana ya Nikimenga er baza ko finga bango boza ko mona te ke za ko pesa bien te bino ba famille Fali ipupa famille ipupa boza ko mona makambo kitoko soki mama wana sikazate tolo ba lelo nzambe azuye bana boza ko loba bana na bino ba fierté ya bana na bino lelo bo kuta bango na balabala. Bako mabasi ya ba n'importe qui. Bako mabasi ya batu oyo penda balinga ki jamais boko s'approcher wana. Boko suka wapi. Message nini boza kopesa bana.
Fali boza ko tie na position ya mabe. Fali c'était bon homme, azam garçon za capable ya ko gérer famille wana. Mais azana mwasi oyo soki mwasi soki par exemple nana ketchup azana kanda po na bana wana. Fali ko sala nini? Bo sika fali akende ko toyo azanga mwasi na ye soti atika la ko toyo azanga bana. Bozo ko tia fali na kati, fali azo koma na kati ya situation moko ya makasi. Parce que soki asali pa, soki ni kimenga kasi, soki nini nana ketchup obi soki okie kuna esili. Fala ko sala nini? Soki fala lingia defendre bana. Reaction ya nana ketchup eza nini? Bino toyebite situation nini oyo fala za koleka na kati. Tamu su fala za ko sufrire makasi morale masika. Olieba lo verite ke probleme za probleme ya foye ya tina ipupa. Mebalingi babu wa kela yangoli susu. Niki menga. Paske yende akomi vulnerable. Yemu mtu akomi sika na situation moko bo ya faiblesse. Maka munyoso bako sala. Ba échec nyoso bango ba kokota na kati ba manke nyoso e kokota e pa fali ba kubwaki la basoro na nyoso nikimenga me mwana mwasi bosibo souffrir ye mingi bo pese pe espace a s'exprimer yangone bozolinga te parce que soki nikimenga s'exprimer kaka muke ça va péter yango biso toza kozela kaka nikimenga sika tellement ko komi na ba fani nikimenga ko komi na bato baza koyoka yo. Okomi na batu bazako yoka, bazako siporte yo. Soki lelo ozi, courage wana. Olobi lelo ozo loba. Okola kisa pe image na yo. Sala taka si fungola chene na waya YouTube. Emisyo ya liboso, sala nanu nini conference de presse ya boye. Oza la pena mutute yako yako tamso yako interviewe yo. Loba makamboza na motema na yo yomoko. Loba ngo seko zwa ineri de tapi. 2 heures d'état tapis, 30 minutes tapis, tamie. Loba yango, okomona ora oyoko zua. Soki olobi penda vérité. Tika batuba kufa na vérité, ke koko nini, kopakola batu mafuta na lukuta. Tika makamwana. Nikimenga loba, zua, courage, zua ta na yo, leka na chaîne, na chaîne wana, leka na chaîne, na réseaux sociaux. Eza la chaîne na yo parce que okozwa ba nombre d'abonnés ebele, okozwa ba visibilité ba nombre de vies ya nyama. Okoleka kutu ba nzembo ya ba nini, ya ba toko, soko leki lelo na télévision, okozwa ba visibilité moko ya kosakana te. Alors, parce que vérité, la vérité est têtue, pe vérité eyaka nango na ba escalier malembe, batu ya lukuta ba komi ebele. La seule personne oya ko protéger bana na ye, na minicho eza kaka nikimenga. Muta ko protéger famille na ye eza niki. Malgré que aza na situation ya vulnérabilité, malgré que nikimenga aza na situation ya faiblesse, mutu oya ko gérer, ako décider, ako protéger famille na ye eza yo. Soki lelo olingi, famille na ye eza la protéger eza yo. Soki pe olingi eza la détruire eza yo. Na minicho famille na yo eza biente. Eza na mbutu mbutu, eza na mbilinga mbilinga. La seule personne qui a mema makambu oyo na dimension mususu ezaka kayo nikimenga. Koyoka na yo sonite ko banga mutute bafinga yo deja basi bafingi yo ba baby selio combo ba baby selio reputation. Il faut sika oleka na etape oyo falia koma na niveau ko ya kosenga ba pardon parce que na minicho makambu yo toza koyoka na ba réseaux sociaux ba ndeko nangai. Avoka nina koya koloba deja baza ko charge mutu 10 million. Beloka wana eza balukuta. Nani mutu oyo na niveau ya communauté na biso akendeki na parke. Botika baluku wana eza nyoso balukuta. Karini mokonza leka wake akendeki soki place. Akendeki na tribunal. Tribunal eza na France eza na Belgique. Balukuta eza ebele. Balukuta ekomi ebele na makambo. Yango bandeko naza koebi sabino. Soki bolingi kolanda pena ba realite ba makamboyo. Boko takotaka ba chaîne belete eza ko pesa bino ba confusion eza ko tia ba confusion ebele bino bana nini oyo bino bana Montréal ba Toronto kuna ba Quebec awa ba Winnipeg tozongi na ba Alberta na ba Colombie Britannique bopo na ka ba chaîne oyo bokubanda kotala oyo komemela bino ba analyse oyo eza a peu près juste chaîne na bino oyo ya Chronique du Net TV eza chaîne ya vérité ba chaîne analyse oyo na benga ka bio. Bosa abone awa pobo zwa kama kambu na bino na ta preyel. Bino bana Etats-Unis, bana Texas, bana California, bana Washington, ba New York. Awa za place na bino. Alors, fali pupa,
soko lingi penda famille na yo tala likambo oyo na assistia na nini na na poignyo so général makambo akingai makambo bongai makambo tokos awa ezo simbate parce que c'est bana na yo baza nini baza exposé okoki ko kanisa ke bana ya kotia nana ke chape baza protégé mais tu te trompes bango pe baza exposé di près de loin vi ba video nyo sisa na ba réseaux sociaux ekotikala bana oyo ba Marcosi bazoyoka ke inaso bazoyoka eza kokota bango awa baza koyeba ndenge oza komisala deja bazoyeba bazomona ne passe pas ke baza kosepela na makambo nyonso ata opesi bango eloko nyonso baza nango posa na monde eza na makambo mosusu oyo okoki kopesa bango te eza na makambo oyo okoki kobombela bango te eza bomoto na yo bango baza bazokola na yo baza komona kiti ye ata obombi obata misima ya bambongo ya badolare bakoyeba ke papa oyo aza boye mpona boye na boye nde asalaka boye napesi deja bino baklik na makambo nyonso bino bana afrique mobimba bino bana jobourg bana italie na niveau australie na Grande Bretagne, Allemagne, France, ba Allemagne, ba nini ba Switzerland, ba Belgique wana boyokinga bien. Ezanga mtu na bino Gilmas, Maître Jorai, inspecteur Dinet, Muyomba ya batoto. Noko ya bana, le tonton de tout le monde. Alors, je vous aime trop, je vous aime trop, encore je vous aime trop. Abonnez-vous massivement, massivement, encore massivement, vous ne serez pas déçus. Alors, ciao.